Nzambe apambola moderateur ya lelo, ye nde moteyi ya liboso oyo asali protocole mpo na ba demon bazala mosika ya mokolo na lelo. Aleluya. Mama Kiesa abondeli Nzambe, Nkolo na lola, Nkolo na kokamwa, Papa na mabota manso. Oyoki biso, yo oyo oyebaka mingongo ya bameme na yo, Nkolo. Yawe, tozali kozela yo na tango oyo okita na nguya na yo. Po ete makomi elobi okitaka na likonzi na moto. Yawe, kitisa moto na monoko na nga. Nionso nga nakoloba ezala esi de l'Eternel. Monoko na nga ekweya, papa. Naza nani deva ba mama na ba papa na tango oyo, Nzambe? Na bomoi, nguya na yo, Eternel a Dieu, ezali kosala mpo ete ngai nanetola yo. Dispose motema ya moko na moko na esika oyo mpo na koyoka liloba na Nzambe. Papa, monoko na ngai ekweisa te, kasi etelemisa basali na yo na tongo na lelo. Nkolo, zwa na yo lokumu, oza Nzambe. Parole oyo esimbama na loboko na yo na nguya. Au nom de Jesus. Alleluia. Amen. Bien aimé, toyebi ke tozo cite, tozo kende, mosala ezali ko continuer. Nalobaka mingi ntango Yesu akufaki mosala esilaki te. Bayekoli bazalaki esika moko, bayekoli 11 oyo batikalaki na bamama bazalaki esika moko mpo na kozela mokolo ya misato oyo Nkolo Yesu alakaki bango. Me lelo bien aime, makomi na biso tokotanga, verbe na biso ezali lelo kokende. Tozokende, ale. Amen. Toza na Matthieu 28. Tozobanda yango na verset 16 ti na 20. Matthieu 28, 16 à 20. Soki tozongi liboso, Matthieu 28, verset 6 à 2. Awa mpe ezali na verbe moko ezali koloba na biso ya kitoko, bobwaka misu 28, 6 à 7. Nga natangi makomi na natangi nano makomi na verset 16 likolo ya 16. Nkolo Yesu alobi azali na biso mikolo nyonso na bomoi na biso kino suka ya bomoi na biso. Bien-aime, suka ya bomoi na biso ezali ndakisa oyo Yesu Masiya ayaki kopesa biso, koniokwama, komona pasi, Abotami na esika ya mabe, na esika ya solo, na esika oyo yo na ngai tobotama te. Mpo ete esika wana biso soki tobotamaki, elingaki ezala ke tolingaki to, tozwa meme ba infection mpo na tobima na esika wana. Me ye alalaki meme esika ezalaki ya mosoto, esika ezalaki na salite, me abengamaki salite te, abengamaki maladi te, abengamaki mutu ya bosembo. Bien-aime, awa tozali kolobela lisusu kufa te, po ete Yesu Masiya esi asekwaki. Tango Yesu Masiya asekwaki, ayebaki katikaki bayekoli na ye quelque part. Esengelaki Marie Mangandala tango nyonso na tongo tongo azalaki kokende kuna na kunda mpo na kokende kosala Nzambe ya lola visite eternelle. Alleluia! Eza lolenge moko yo na ngai anva tokutana na Nenver, tosalaka deja Nzambe wana visite, tokutanaka na ye deja. Bien-aime, nakoloba tongo tongo tango moto alamukaka to na minuit na 2 heures na 3 heures mpo na ko se soulager, eloko ya liboso alobaka soki alo alamusi misu, afongoli miso mpo atelema, eloko alobaka merci Seigneur mpo na bomoi oyo ozongisili nga. Nga nalobaka mingi, nga tanke nalamuki, je pense bana na ngai mpe balamuki na kombo na Yesu. Bien aime, verbe oyo ya kokende eza yango moto elingi etalisa biso mosala ya Nzambe. Na yango lelo temi na biso ezali ke bokende. Aleluya. Bien aime, tokende, tokende wapi? Mituna mutuna, tokende wapi? Na ntango wana ezalaka Pierre na Jean, bien aime, alleluya, na Jacques, na ba alleluya, na bato mosusu. Me lelo, bien aime, ezali nga Makiese, ezali yo Marina Magi, lelo ezali Paulina, eza biso nde verbe oyo ezali koloba na biso ke tokende. Moto oyo akendaka, bien aime, atelemaka soki akomi na destination, po ete soki akomi na destination te, eloko asalaka ezalaka kopema ntango ye azali kokende. Me biso, kopema na biso, bien aime, esengeli ezala kati na makomi. Nazopema po ete naza ya kovanda, me motema na ngai eza na meditation, me misu na ngai etali makomi, motema na ngai ezali kokapte, motema na ngai ezali koadore, motema na ngai ezali kosanjola, motema na ngai ezongi nsima, ezali kotala ekuluzu ya mwana na Nzambe, ekoti ya nzube na mutu, mopanga na mopanzi, maboko makolo kondane, bapota oyo azokaki. Bien aime, ye moko azalaki médecin par excellence, po ete hopitali na ye ekangama ata mokolo moko te. Aleluya! Alobi na bayekoli na ye ke bokende. Alobi na bango ke bokende. Bien aime, bazalaki lisusu 12 te, me bakomaki 11. Mosusu akendaki wapi? Yo na ngai lelo na kati ya train, tozali kokita esika nini? Kokita na biso na train ezokodépendre na chauffeur te. Kokita na biso na train, décision ezali mpo na yo moko. Magasin kokota ezalaka na re nini mpo na yo okita? Aleluya! Bien-aimé, Nzambe apesi biso mosala. Yo na nga tozali kotelema, tozali kokweya. Tanke ya Yesu Masiya amemaki ekuluzu oyo ebandaki kosala, azotelema, azokweya, azotelema, azokweya. Bien-aimé, yo mpe na nga toza na nzela ya ekuluzu oyo ezali kolakisa biso ke telema, kweya, telema, kweya. Soki okwei, kotikala esika yo okweyili te, po ete soki otikali yo okweyili, eza nde ekuluzu na yo nde okati yango yo moko na maboko na yo. Zela siko mokolo okenda kokatisa mai ya Jordan. Bien aimé, okokatisa yango na nzela nini? Aleluya! Alobi na bango ke bokende na ngomba ya Galile, bokende na ngomba, bokende na Galile. Kuna na ngomba, Yesu ndako ya kokuta yo kuna. Bien aimé, elakisi ke tikala na kati na makomi, kanga kondima na yo, batela mibeko na nga, yeba mibeko ngai napesaki yo, mibeko nyonso oyo ememaka mutu na bokonzi ya likolo. Bokende. Biblia ezali koloba, ntango bamonaki mwana na Nzambe, bien-aimé, tanke bomutu ezalaki mpe kobanga ezalaki nanu wana, mwana na Nzambe nanu amati te. Alobi bokende. Bien-aimé, mwana na Nzambe aza informateur. Esengelaki atika bango lolenge wana te, esengelaki apesa bango mosala, esengelaki alakisa bango. Bien-aimé, e ezali malamu na ntango boza na pasteur na kati ya église na bino oyo apesaka bino baenseignement, oyo alakisaka bango ntina na bunzambe. Yo mpe zala enseigner même na libanda, na kati ya ndako na yo, oenseigner bana na yo, kotalisa bango bolingo na Nzambe, bokonzi na Nzambe, kotanga makomi mpe koméditer yango mpe kotia yango na pratique. Aleluya! Yango Nkolo Yesu asalaki kati na esika oyo. Makomi ezali koloba, ntango bamonaki ye, bafukamaki. Malgré bamisusu bazalaki na doute, me baoyo bazalaki humble, bien aimé, ntango bamonaki mwana na Nzambe, mitema na bango efukamaki. Nga nalobaka mingi, tokoki kofukamisa mabolongo na biso, halleluya, me mabolongo ya makolo na biso ekosala eloko te. Eloko tokoki kofukamisa mpona etambusa biso na verbe ya kokende eza kaka mitema na biso. Aleluya! Amen. Bien-aimé, moto oyo asalaka, moto oyo andimaka akende, esengeli mpe avanda na makolo na Yesu. Exemple ya Marie na Marthe. Haleluya. Marthe asalaki mabe te. Marthe abandaki kowelela kolamba mpo ete moto nyonso soki ayebi akoyamba bapaya, sutu biso tolinga pondu na fumbwa, esosalaki likayabu, esosalaki fime, ezosalaki viande ya sorti nyonso, soki bakoya na bana na poulet, esengelaki mpe Marthe alamba. Marthe mpe asalaki mabe te, mais Marie, Bible elobi aponaki nde part ya malamu. Part ya malamu oyo Marie aponaki ezalaki ya koyoka liloba na Nzambe. Bien-aime, liloba na Nzambe koyoka yango, soki ozali kotia yango na pratique, ezalaki eloko moko ya motuya, eleki fumbwa na kwanga, eleki likayabu na semule. Bien-aime, ozali attentive na makolo na Yesu Masiya, ozali koyoka Nzambe ntango azali koloba mpe ozali kotondisama na liloba na Nzambe. Aleluya. Eza kaka Marie wana abengamaki ndumba, eza kaka Marie wana ayaki kofukama na makolo ya Yesu, eza kaka Marie wana apangusaki parfum, apakolaki parfum, asopi yango na makolo ya mokonzi, mpe suki na ye bien-aime ekomaki eswi mpo na kotika masumu na ye nyonso. Ayebaki ke Yesu Masiya ye nde mokangoli, ye nde molongoli na mosoto, ye nde mopesi kimia, ye nde mobondisi ya mitema oyo elemba. Bien-aime, toa na verbe ya kokende. Yo na nga mosala nini tozosala? Toza na ta ya paki mpe tozoleka, toleki deja paki. Bien-aime, ekomi na ntango ya kokende. Tokomi na ta ya formation. Atindaki bango pamba te, bakenda kozela ye. Bien-aime, ozelaka Yesu na lolenge nini? Olamuki, otomboli elamba, okei, okozela kaka ntango groupe songolo ekokota mpo na obondela. Prépare journée na yo, banda la journée. Bien-aimé, journée bapreparaka yango na tongo-tongo avant tokɔta na lini. Bien-aimé, so osololaki na Nzambe, kosolola na Nzambe eza eloko ezali très important na mondimi. Alleluya. Bien-aimé, soki tokei te, soki toyoki mongongo na Nzambe te, lolenge nini tokende kosala? Po ete moto oyo akendaka kosala esengeli ayoka eloko bazoloba na ye. Moto akendaka atelemaka, esengeli ayeba nzela oyo ya kokende. Esengelaki bango bakende, esengelaki bakende. Bien-aimé, bakende esika Yesu Masiya ayebisaki bango bakende kokutana, po ete Yesu Masiya azalaki na likambo akoyebisa bango. Bien-aimé, mutu moko te atiaka eloko na monoko, ameli yango mbala moko. Eloko na monoko, soki otie yango, eza ministère. Bien-aimé, ndenge Nzambe asalela mutu ke mutu ntango azali kolia, esengeli atafuna nano mpo amela. Eza ndenge moko na makomi. Soki omedite parole ya Nzambe te, soki ole bilei ya molimo te, okokoya kolimbola parole te. Lelo évangile ekufi, lelo évangile ebebi, lelo mbongo, mabumu, nzala ekoti na kati évangile. Bien aimé, moto azali kokoka vi te mpo na bala mwasi na ye, ake kosala église na ye mpo na kaka abala mwasi na ye. Bien aimé, alleluya. Toza na verbe ya kokende. Roi David azali koloba na biso, alleluya, na Psaume 84 na verset 11: "Esengeli nazala ta mokolo moko kaka na ndako ya Yawe, na esika nazala mikolo ebele kowayawaya, kotelangana, kotonga, kofinga, koboma, ekobo, biloko nyonso oyo Nzambe alingaka te. Eza biloko tokoki kosala te." Bien-aimé, esengeli totikala na ndako na Nzambe, po ete mwana atikali na ndako na Nzambe eza mwana azali na makolo na Yesu. Naliki de bien-aimé wana, Marie na Joseph, ezalaki incroyable, po ete mwana kobosana ye na bisi te, po ete mwana kobosana ye na nzela te. Mwana na ntango ozali na ye, esengeli ozala ekenge. Yango Yesu mpe alobaki: "Botala nzela bino bokoki kolanda." Mais Marie na Joseph, soki mwana wana atikalaki, parole ezali koloba na biso ke ezalaki ministère, esika ya kosala mosala na ye. Esengelaki te mama. mama na papa bazala bien aime. Yango wana Bible ezali koloba na biso ke sali ezali individuel. Papa akokufa na esika ya mwana te. Na cercueil ya mama bakotia papa te, na cercueil pe ya papa bakotia mama te. Bien aime, ngasi namona bato mibale na Luanda, mwasi na mobali babomi bango na babandi, me mwasi na mobali wana batiaka ba cercueil mibale, batiaka cercueil moko te. Yango wana ezali kolakisa sali eza individuel. Alleluia! Nzambe azali na bomoi. Tikala kaka ata ngonga moko liboso ya Nzambe. Tikala kaka ata maloba misatu kaka ya pamba mpo na Nzambe, na esika obimisa maloba ebele oyo ekozala na ntina te na miso na Nzambe. Alobaki na bango, Bokende. Bien-aime, bakendaki. Biblia ezali koloba ke ntango bamonaki mwana na mpate, bafukamisaki mitema na bango. Pe mwana na mpate, ntango atalaki bango, apesaki Nzambe lokumu. Bien-aime, apesaki Nzambe lokumu mpo na koloba ke, Tata, merci mpo ete opesi ngai bokonzi oyo eza likolo na bokonzi nyonso, mpo ete oyo ezali na se na oyo ezali na likolo esimbami na maboko na ngai. Bien-aime, esimbami na maboko ya Yesu Masiya. Verbe ya kokende elobi na biso ke tokenda kokomisa bato ya mokili oyo badisiple ya Nzambe. Teya liloba na Nzambe. Koteya liloba na Nzambe ezo kodependre kaka kofongola Bible te. Mama, papa, oyo yo ozoyoka na kati na esika oyo, yango wana mpo komema libanda mpo nokende koteya motu songolo oyo azali na depression, moto alingi amiboma, moto azokoka vi te, moto azangi eloko ya kolesa bana, kenda koteya ye compassion ya Nzambe. Moto oyo azangi lipa ya kopesa bana, moto azangi esika ya kolala, mema liloba na Nzambe oyo eza information, bien aime, oyo mwana na Nzambe apesaki na bayekoli. Aleluya! Soki bakutamaki esika moko te, jamais liloba na Nzambe, jamais Nzambe alingaki azwa bango. Soki akutanaki bango bapanzana, ndenge bameme ya lelo baza ya kopanzana. Eglize bato bakoma basi ya ndumba, bandumba batikala kaka na hoteli te, bien aime, bandumba bakoma ti na kati na ndako na Nzambe. Mutu alingi akende kosambela esika ye alingi, mutu alingi miracle, bien aime. Me awa formation bazuaki, Nkolo alobaki na bango te ke bokende osala miracle, alobaki na bango te ke bokende okweisa bato, alobaki na bango te ke soki bobondeli mpo na bato ya maladi bosenga bango mbongo. Me lelo, bien aime, memi bayembi soki droit ya entrée na salle ya animation ezali kosenga $200. Bien aime, où va le monde? Bible ezali koloba Yesu apesaki biso fele, esengeli mpe topesa ofele. Peut-être na kati eglise, bien aime, okoki koorganize dimi na yo, okoki kopesa ofrande na yo. Toboyi te mutu oyo aye koyemba mpe afutaki eloko na sale, mais €200 te, bien aime, €50 te, ata €20, ata €10, bien aime, mpo na lokumu na Nzambe. Aleluya! Alobi na bango ke bakende, bien aime, bakendaki. Eloko basalaki, matoi na bango eyokaki. Matoi na bango eyokaki, bien aime. Po ete botosi oyo bango bazalaki na yango, yango esalaki bango bakoma. Soki mpe bazalaki na botosi te, balingaki bakende te. Bapromese oyo Nzambe apesaki bango, balingaki mpe bayeba yango te, ke Nzambe alingaki ayebisa bango nini na monoko ya mwana na ye Yesu. Aleluya! Nzambe aza na bomoi. Alobi ke bokende kobatize bango, bokende kolakisa bango nzela, bokende koyebisa bango ke ngai naza solo mpe bomoi, bokende kotalisa bango ke nakufaki na sekwi, bokende kotalisa bango nabotamaki na ndako ya bibwele, bokende kotalisa bango ke mutu oyo ayaki kolata nzoto ya masumu, oyo akufelaki bino na ekuluzu, alobi na bino toya koteya bino sango malamu. Bien aime, information wana yango yo na nga tozali kotambusa mokolo na mokolo mpe ko. kopesa yango na bato bazali na posa ya koyoka liloba Nzambe. Mpo ete Bible ezali koloba, liloba na kondima eyaka na nzela na koyoka. Moto oyo ayokaka, ye nde moto andimaka makomi. Moto oyo ayokaka te, akondima makomi ata mokolo moko te. Makomi ezali koloba na ngai na Isaia 53 na verset 1, bien-aime, nani ayoki sango malamu mpe nani andimi yango? Amen. Bien-aime, esengeli toyekola, esengeli toyekola, me biso na ntango na biso tolingi koyekola te. Na ntango oteyaka na yo, na ntango olobaka na yo bien, okomprandaka liloba na Nzambe. Ata moto azopesa chapitre na makanisi na yo, chapitre wana nga si natanga yango, mpo eza na motu mpe ayebisa nga, nga na eglize soki bazoteya chapitre wana nayebi na ngai yango, nafongolaka na nga Bible te. Aleluya! Toyebaka yango mokolo na mokolo, ezali na makambo na yango. Peut-etre mokolo wana chapitre bateyaka yo yango, okomprandaka yango bien te, obongolaka pe motema te. Mbala ya mibale, ya misato, baye koteya yo chapitre songolo mpakala, motema na yo etutani. Otiki mabe yo ozalaki nango, otiki kobotola basi ya bato, otiki kobotola mabala ya bato, otiki mpe koboma bana ya bato, otiki mpe kopesa kindoki na bana ya bato. Aleluya! Alobaki na bango, Bokende kobatize bango na kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Mosantu. Makomi ezali koloba, aleluya, ezali kaka kombo moko oyo ebengami likolo ya bakombo nyonso. Esengelaki Nzambe akita na nzoto bien-aime. Oyo akitaki, ye wana mpe tozali kozela mata, mpo ete komata na ye, kokita na ye mpe kozala pasi bien-aime. Ntango amati mpe atikili biso misala na information oyo astikali kopesa biso, me ntango sikoyo ya kozonga, eske misala biso tosali akosepela nango? Makomi ezali koloba na like, aleluya, na mokanda ya Liki 18 verse oyo napesaka yango mingi na verse 8, eske Nkolo Yesu ntango akozonga akokuta kondima? Bien-aime, tokozala wapi? Tokozala mopanzi nini? Tokokutama na meditation? Tokokutama na matongi? Okozala wapi ndeko na ngai? Nakotiola, nakolula, nakoboma, nakobotola mwasi ya bato, nakobotola mobali ya bato na lukunia, tokozala wapi? Alobi, eske nakokuta kondima? Aleluya! Aleluya! Alobaki ke bolakisa bango kotosa mitindo nyonso napesaki bino. Mitindo oyo nyonso Nzambe apesaki bango, esengelaki biso mpe lelo totelema komi bantoma. Me lelo mosala Nzambe ekufi, bien-aime. Discipline na mosala ya Nzambe ezali te. Na ntango tobengami ba disciple, signification ya disciple, bien-aime, eza nde discipline. Eza discipline, bien-aime. Na ntango tozali kotambola na discipline, mosala na Nzambe ekokende mpe malamu. Me na ntango tozangi discipline, mosala na Nzambe ekotambola malamu te, po ete Nzambe aza moto ya desordre te. Nzambe azali moto ya ordre. Misala na ye asalaki, asalaki yango na ordre. Nyonso asalaki, bien-aime, a ordre ebandaki kowuta epai ya Nzambe Tata. Esengeli yo na ngai mpe oyo tokosala ewuta na nzela na mibeko. Bien-aime, toza na bato oyo bamata. Enoki mpe amataki, aleluya. Eliya mpe amataki. Bongo Moize na Aron bakufela wapi? Totangaka yango. Moize na Aron. Moize azalaki maji ya Nzambe. Moize azalaki molobeli na Nzambe. Bien-aime, lelo Moize soki azalaki na bomoi, soki Moize akundamaki na cimetière songolo mpakala, adoration na biso elingaki elongwa na mwana na Nzambe oyo ayaki kokufela biso na masumu, mbele tokendaka na tombo ya Moize, toke koadore Moize. Alleluia! Me Nzambe alobi ke non, formation nga napesaki bino eza mpona bokende koadore Moïse te. Ale Moïse, Aaron, hey, bomata na ngomba. Bien aimé, leki na kulutu bamonakana te. Tanke Aaron babengi ye Levitike, mutu ya mibeko, sacerdote. Aleluya. Makomi ezali koloba na biso na mokanda ba Nombre. Moïse, mema mwana ya Aaron na ngomba esika ye akende kokufa. Mema mwana ya Aron. Aron alongola nzambala na ye ya lokumu, ndenge kaka Manai alongolaki nzambala apesi Mardoshe. E Aron mpe esalamila bongo. Bien-aime, tolata elamba ya nkembo. Elamba ya nkembo ekomema biso na bokonzi ya likolo. Elamba ya nkembo ekolongola biso na mosoto. Elamba ya nkembo ekolongola biso na kokosa. Elamba ya nkembo ekolongola biso na koyiba. Elamba ya nkembo ekolongola biso na kotiola. Elamba ya nkembo ezali nini? Liloba ya Nzambe. Alobi ke totambola na mokili mobimba, tokende kokitisa liloba na Nzambe. Lelo mutu na mutu esika Nzambe aplace ye, eza esika ye apesi ye. Biblia ezali koloba na mokanda ya Josue 3, Alleluia, na mokanda ya Josue 1 je pense, na verset 3, ke esika nga napesi bino, eh, esika bino boniati, epesameli bino. Bien aime, esika biso tokutami, ata mokanda eza te, ata libala eza te, ata libala ekufi. Bien aime, nalobaka mingi, soki libala ekufi, kamata Yesu Masiya, kotisa ye na ndako na yo, ye nde akoma mobali na yo. Sala mosala ya Nzambe, kokrake te, kozwa depression te, po ete moto atangaka makomi azwaka depression te. Aleluya! Apotre Paulo azali koloba, aleluya. Apotre Paulo azali koloba na mokanda ya Romain, na mokanda ya Romain 1:16, ke nateyaka liloba na Nzambe, nga nayokaka soni te. Teya liloba na Nzambe na koyoka soni te. Mpo ete soki oteyi liloba na Nzambe na koyoka soni te, Nzambe mpe akoyoka soni te. Yesu alobi nini? Baoyo bakowangana nga, nga mpe nakowangana bango. Baoyo bakoyoka nga soni, nga mpe nakoyoka bango soni. Bien-aime, tombola elonga. Ngai awa nazali ba espitex bayaka awa, me bato wana ntango bayaka bakutaka mpe sango malamu. Nazoteya bango liloba na Nzambe. Soki aza budiste etali ye, soki aza chretien ayambi maloba na Nzambe, po ete eza mosala Nzambe apesi nga. Nakozela kaka te ke nabima libanda, kaka awa na ndako na nga nazoko evangelize. Aleluya! Mosusu alobaki na ngai ye abangaka, abangaka mpo naloba nkombo na Yesu, soki te bakosala ye mabe. Ngai nalobi Yesu azalaki crucifike mpo na nini? Masumu oyo ekangola yo na nga. Alobi ke esengeli biso mpe tomema ekuluzu. Bien aime, oyo eza information oyo ezalaki na mokolo ya lelo. Makomi ezali kobakisa haleluya na Psaume 84 na verset 2. Linga okota na ndako ya bosanto. Moto oyo abetaka porte, bien aime, ndenge Matthieu 7:7 ezali koloba, Nkolo afongolelaka ye porte. Kobeta kaka porte ya koluka mbongo te, kobeta kaka porte ya koluka libala te, kobeta kaka porte ya koluka bana te. Beta pe porte mpo nokota na bokonzi ya likolo. Beta pe porte mpo nondimela Nzambe. Beta pe porte mpo na makomi. Beta pe porte, Nzambe apesa yo makasi. Bien aimé, apotre Paul azalaki meme pa disciple ya Nzambe, mais apotre Paul asala ebele koleka ba apotre na ba prophète ba oyo bazalaka. Job asalaki mingi, mais Job azalaki na titre te. Yo pe koluka titre te. Babengamaki ba disciple awa bazalaki na ngolu, 60 bakende wapi? Alleluia. Nzambe alola apambola biso. Conclusion na biso elobi ke toza na verbe kokende. Verbe kokende ezotalisa biso ke ndenge tolakisi, tolekisi paki, misala na Nzambe esili te. Ayebisaki bango bokende, po ete nga ntango nakozonga, nakuta bino na ndako na Tata. Nzambe alola apambola biso. Nazongisi parole epai ya mama Maggie. Atonda Nzambe, apambola journee na biso. Alleluia. Amen. Amen. Maloba ewuti kolobama na monoko ya mowumbu na ye eza vraiment claire. Nzambe aza kosenga biso kaka totambola kati na kobanga ye, azosenga biso tolanda ye, tozala epai oyo ye azali, tosala oyo ye alingi. Po soki totamboli kati na kobanga ye, kosala oyo ye alingi, ye mpe akosalela biso. Alleluia. Po ye aza Nzambe. Yango wana nyonso toyoki vraiment, totia yango na kati ya misala mpo te ebota mbuma. Toyokaka kaka koyoka te mpo tobwakaka, me toyoka mpo totia na misala mpo te tobika. Mpo te bato babanda kotoa yango, bango mpe basambelaka mikolo nyonso, me mpo na nini baza kobika te? Mpo na nini baza kosala boye te? Eza mpo na biso moko mpe tozotosa te, tozotosa te. Toyokaka me tozotosa te. Me soki toyoki mpe totie na misala, Nzambe na biso akotikaka te, asalaka, atikalaka na nyongo ya motu te. Banda Genèse te na Apocalypse, tozomona ndenge nini Nzambe azali kosalela baoyo batambolaki kati na kobanga ye, baoyo bandimelaki même na dernière minute. Wana mwasi ya ndumba andimelaki Yesu na dernière minute, ayi kosuka makolo ya Yesu. Lelo ye wana bakoma kotanga nkombo na ye, me pote azalaka mwasi ya ndumba. Omoni, Nzambe atikaka bato te. Abi soki boya kaka epai na nga, lolenge bino bozali, ata masumu na bino ekoma otali lokola ngola, na kokomisa yango pembe lokola lokola nini. Yango wana biso toya biso nyonso na epai ya Nzambe wana, tobondela ye apesa biso makasi, apesa biso makasi ya biso koyeba kolanda liloba oyo azolobela biso. Mpe na makasi na biso moko tokokoka te. Soki alobi te, tokolonga te. Soki alobeli biso te, asimi mitema na biso te, tokolonga te. Yango totiki nyonso na maboko na ayokela biso mawa. Totiki mpe bandeko nyonso bakendaki badémarche, Nzambe ayokela bango mawa, asalela bango mposa na bango. Mpe baza na empêchement ya bamisala, Nzambe apesa bango makasi ya koyoka kosala. Mpe baza bamaladi, Nzambe vraiment akanisa. Alleluia. Nzoto soki eza, Nzambe, soki nzoto soki eza malamu te, moyen koyoka liloba malamu ezali te, moyen mpe ya kosala ekozala te, mpo nzoto ezoderange. Tosengaka Nzambe oyo ayoka bamama kofukama na chaque 8 heures, vraiment ayokela biso mawa, apesa biso makasi mpo tokoka kosala mosala na ye, mpo ntango toza na mpasi, tokokoka te kosala. Yango wana totiki nyonso na ntongo lelo. Nzambe azala na biso, abatela bana bisiko bango bake na baklasi, abatela bango bake misala, abatela bango, abatela bango, abatela mpe biso nyonso nyonso. Tosenka na nkombo na Yesu Masiya. Tolobi gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Amen. Amen, amen. Amen.